Après des millions de vidéos mises en ligne, Diaspo RDC vous offre un tout nouveau service de location des caméras, des matériels d'éclairage, des sons et un fond vert pour la réalisation de vos émissions en HD. Mais aussi la couverture de vos mariages, la réalisation de vos séries télévisées, vos clips et toutes sortes des émissions et reportages. Vous aimez la qualité? Contactez Diaspo RDC au +243 81 40 47 978. Je répète, +243 81 40 47 978. Diaspo RDC, ensemble de communautés congolaises dispersées à travers le monde. Nakebengo Ariete Nzambe Kari. Boni Noela? Na bien, nga na bien te. Banda bato bandi kobenga nga, kokomela nga lobi na mambo yango eleka na ye ndeni bande no ndeni mambo alobi. Oh, lobi nafai na mesa, naolia, oyebike na ata ye ate mpe na liboso na nga apesi nga baderrière, ayeba na mesa baso apesi baderrière, badosoyanga bato, mais debout juste devant nga, moto aolia. Toboyi te kokola no éducation ya malonga te na famille ya malonga te, eya kota bato te, mais respecte les gens. Alinaka moto matumu otia na compte digital, obundisa, oyiba, boyibanga baémission, bolukanga baproblème bato, bomoni ke Nzambe ayeleka, Nzambe esimba te. Nasunoli bino chaîne, bakoma ti na niveau bacontrat nasignaki na baentreprise ebele, na perdre plus, na perdre plus de 5 contrats, beaucoup d'argent sur une année, parce que ye na ekiri na ye na bapatron na ye na bana misala te, bazala réseau mo bana misala politicien bate basala oyo bakosala. So soni esala bango mpo bacomprendre te mbongo etourne baémission na nyonso na bastudio ezowuta wana, mais naocomprendre te so ando. En plus, même vidéo ebimi wana, so osali vidéo wana bien, omona bato baosonga mibale to wana ekaka moins 2 mètres, po bato bana kati na bana biso na ye. Et puis soki ozomona vidéo yango, batie baopesa bapeti na ye, donc ozomona ezali oyo. Noela, azala na bapeti, bazala na bapeti te, baza eloko te na bango na bapeti na ye. Ya lelo silobi kaka nde bato aporte plainte osona parquet. Mama, ebongo plainte yango yokesi Nzambe moto akita asambisa kaka bato bosambisa, moto akufa te, Nzambe akokita te. Donc eloko eza te, baza eloko te. Loba ere ateli liboso na o. Oyo aye mpena n'importe quoi, bandiki pesi monene, bato alobaka akuna masoko lokwa yo te, nazopete yaki mwana mama kolanda te. Soki mokolo osa betiso na butu na liboma, nabendi mwana na servir aone imbécile, pétasse, ndumba, papama abando afinga fingi Fally, afinga fingi Fally. Nga o namona oza amoureux ya Fally, yango se bozaka pene wa mwasi na ye. Kende afingi yoka ndumba papa mbobi na kindumba na nga neti yo te. Oyo omonaka bapatron obangaka na kindumba na nga, bango nde. Imbécile na mobali nanga bandofinga président nati respecte moto akabelako mbongo, yo futa baloye na mbongo ya Simse, yo tanga Simse mbongo te, otutisa motuka yango, ozanga mbongo obongisa, Simse te moto arepara yango. Zala motu oza baimpolitise dans les vies, osakana na bato nono okipe yo te. Nyama komomi ngai nati mpona komomi okosi, bimisa foto ya meri, bato bamona ti okumisaki na TV, moto amona mwasi. Mama, ebongo kifomomi yango na kivrai chéri ezalaka nini? Mpo oza déjà madame, mobali nio asalaka diamant, oza na mituka, oza na mapangu, na age na yo déjà combien de filles, oza na moins de 35, bato baokotelango bandako ya nganga, bato baosimbelango bakisi kitoko kitoko, oza na kiba kitoko, olala nango nzala nde obi kitoko kitoko. Eza ni bassin to elongi to kitoko eza o boni? Ya oloba na ngai nga bazosala bandako wana na 23 ans. Noela mama, jalousie ezali mpo yebake jalousie ezali kaka ndenge oza bongo, esalaka déjà bato complexe, baomona ke Noela aza nzoto mike me mayele, mpo devant mibali otelema, okolata otelema, même na basi ya kitoko obimi miss banda na age nini. Obilo mosusu ifo ozongisi nani mutu ke parcours na nga vi bakote na niata baprojet na bakote olotaka. Donc kote nga nauti na place naza, eloko esuki kaka ke oa mwasi ya libala. Bilo mosusu osala na limite po oyebi kaka naa na belle famille, mobali ya olobi mpo neti nga ndumba boye mpe ngai tozokisana wana. Inutile, ngango nalingi mesi ya leta, moni ya leta, ntango tokota baoya na video na bango mosusu baya bati na YouTube. Siko bato bazalaki baya baportable, eza kaka bango yo kasi bato to bango na clique na bango. Ya d'autres vidéos qui existent ya bainsanité ebimi na monoko bongo, bêtise ata makolo ya basi ebimi wana, elaka libolo. D'ailleurs, mwa mobali déjà swanaka na mwa mwasi te. Mwa mobali aose respecte, et puis na miso ya bato oswana na bato ndeni? Oh. Ye so tobondelaka na boduga te, mbeki na makala. Bango nyonso bato baencourage ka même klika bafille wana, bango nyonso bayana, bango TV ya bitula basi, bango nyonso. Mama, omoni eloko esalaka bango koloba, miso ya bato, miso ya bato, miso ya bato mpe moto elobisaka bango. Oyo mpe batindaka fingo ere okotisa ekasho 4 jours, collant jaune ekoma chocolat. Banda bima akufa, alekaka TV, mais akanga mbanga mpo atalaka tobanda ofinga ebele, mais ere akasho ekomi nga moko. Problème eya te, ye kuta ata babomi ye wana, bango na bango bakulengelaka te, chef na bango wana, makambo na bango kuta etali biso te. Mais likambo eza ke bokoki oswana, bokoki obebana. Okebeta mwasi en direct na TV, obeti mwasi azemi, aperdre se. Noela. Quelque part, en tant que patron, on peut se poser question que garçon faut koranger comment yo moto okende kosala badégâts. Jaki Ndala leo ya Fally bazwa problème, akenda kofinga Jaki lisusu, akota kombo afali koka ya mbalo kosa bato baoyeba te Fally batindaki oui. Mais ka oui, parce que eya na sens te, mpo moto aza proche no, ere otambola na komona osala babêtises, so yo osepela nango to oloba nini? Non, nalingi boye te. Mais loka eza habitude, soki mpe eza ndenge na bango oluka sise problème mpe eza te. Neti babiso mpe toteka milimo, tokoyebana, eloko eza te. Mama, omoni kaka, Dieu merci, mpo nazala ye wana te, parce que aoki kofinga, boki oswana, kobunda makambo nyonso, mais neti ya mwana te. So nazalaka na ndenge nabamba molangi ata verre, ata kaka nde babaka innocent mowai oyo nga azala naka ezwi ye, toke kaka hôpital to eleta to kasi ye moto akufa. O bokomomatela bato, ata mobali ya motu to lingi ozalaka likolo na ye na ndeni ye ofinga ondumbake na mobali ni ya niveau ne oyo abima na o atuna ke ye sikoyo tolandanda liste ya basi na ye, soit disant na patron na ye na nini, mwasi ata un mwasi na Kinshasa ozwa wa ye. Akoka koloba alela na kitambo na biso bazoli courage, alela mwasi na ye kala moko, aloba na pantana na eloko te, lisangaki pédé na ye. Ngami na bandi yango mpo bato baofingo pédé te. Ndeni yo mwa mobali moboso na bana basi na baloso alisa basi na Helene na ye na ye, donc neti na chaîne na RTVS asisa bango nyonso. Makambo ya Juli Ngala a bangalisa bango, donc ye akota confiance ebimaka na TV, ye bato nyonso baka bandumba ye mwasi na bala ya yango mpe alobi neti mwasi mpe mibali nde bayebani te, c'est normal. Po biso kutu toka na CV, parce que na bima mibali ya bien ti nabali mpe mobali nanga aokipe nanga bien. Ye soki mwasi mpe mibali bayebana te. Mama, t'inquiète, problème eza te, leta wana. Na butu nga na lali, so DJ mpe fote ba DJ babwasi, fote DJ Frank Mer ayi mwasi mbe toyebi, so ayi mwasi ya DJ Amarula mbe toyebi, so maa ba DJ ya cité yango nde moyen toyeba te mobali na kala nani, po mwana na mwasi na ye ayeba na raga. Noela, yo kutu ko oza même pas na temps afinga mwasi na ye, mpo yo kutu oyebi mwasi na ye mpe te, oya mpe na problème na mwasi na ye te. Ye aza na baraison oyo afingaka mibali ya bato na kofinga, surtout problème yake ya mwana mutu oyo akufa. Omoni kunda banda ofinga mwana kaka na miso ya bato ebele bongo. Loba kaka mpo nga nazala ye wana te, mpo nga déjà naloba moto akomanke Henriette Kazinga, moto amanke Noela Madino osi lotanga na ya na vie, nakoyeba yo, koyeba mpo mokili oyo moto asala moto aza te, Nzambe moto asala bato o aya eloko nini. Tozalaka na hotel Félix, ngai ye Barbara na nani mwana. Mwana bapake na bakati makofi ya lokuta. Ngai naza mwana soda, nakoli na teni nde na shege mwana kan, donc bambeli ekobima milangi, moto akufa te. Eloko ya grave eza te, moto akufi, moto akufa te, tosana te, toyokana na biso, mais ezalaka te, faut respecter bato. Mwana wana mpe akufa, basala baanalyse, ebima na eloko te. Donc te ebima na eloko te, po tosala te analyse psychologique ya mwana te, akozala kufa ya poison, parce que mwana na ti abandi osanza brusque 2 jours avant obe contrôle médical na ngalien matili oyo dossier mwana ezalaka, mwana azalaka normal. Et puis eza normal, mwana mpe ya bébé boyebi ye te akufa, ça fait 5 ans si lelo bolobela mwana. Est ce que lelo boomona mambo wana ya normal? Eza normal te, ezalaka te. Oh, bino mosusu omona wana misaki mokili, omoni yango kaka moto alobi no bongo, asengi yo pardon, otiki. Eza esu normal te, eya normal te, mpo mwana aza bébé. Mwana oyo balobelaka ke mwana ngo ere azalaka na bomoi, afingaka nga mwana wana, alekaka mwana wana aka mobulu, mwana bébé, ça fait 5 ans, bokoki obosana ye te. O yango lisumu yango wana kobima na moto aa na valeur te, eyaka pasi. Eza nakena kuna te, mwana akufa kala, famille na ye mo balalaka tranquille. Éducation eza important na vie ya motu, mpo kozanga éducation. Abengi ngai ana 3 heures du matin. Oh nono, oza nalali. Nini oyo naa na le club na ta benga nayebisa yo wana te, abi na te haut parleur na ta benga nayebisa yo, okupeli mwana azo kupela te, lapa kombo aye na Fally mpo oza ya binemi ebele mpo bando ba babêtises. Nga bi rapport entre zemi na nga ye na Fally eza Fally ko abala nga mpe ko nabala mwana nga ya tete leye akuta te. Nake na mosala, napesi rapport, nabengi papa Gaston, nabengi Yuyu Mobambola nga maa Yuyu boya na nate oyo répété mambo alobaki lobi na butu. Oyebi ka reconnaître bata digital présent baiki awa nati komoko bamama mabe boye oyo ozali un verre de trop. Nga mpe natuni nati donc yo soko olangwe nde likwiti no erapelako kaka likwa mwana nga. Ezalaka na sens te, parce que malgré mwana kufa, ça fait 5 ans, mambo ya mwana bobosanaka te. Ozala na libala, bazosala nyonso baboma libala no kobengabenga mobali. Dieu merci ke esimisaki pa mambu te. So ezalaki so mibalika ya mutu chauffe boye, mbe lelo oyo so yo lelo komi divorce, komi célibataire, bango bazwani so sentiment na bango ni est ce que eza un sens? Oh. Soki moto asombi mapangu, eza kisi, banganga baza ebele, baomona banganga te, banganga baka bakote kuna, bakote suka oyo alingi nalakise na memi ye. Yo mpe ke somba mapangu, somba mituka, lokola eza facile, olekisi mpe bana na yo comme ça osomba mapangu na mituka. Bana na ye ata nganga oboya oka banganga, nganga opesi mwana nganga alobi oyo te, oyo bomba na o mpona aza ko. Nela kutu kobanga eloko te, soki kosamba okosamba, parce que baza na berere ebele. Et puis ebandi lelo te, mpo bapreuve aneke biso moko toza. Nga kutu problématique, mais nabomaka moto defosilisaka Noela tika, mais eleki, parce que soki bafingi oyo tookipe te, boyebani bino na bino baza digital kuna. Mais neti ya mwana kufa, kokɔta ntina foyer ya moto o mwasi naka na kinya na asi abenga ye, na ayebi mwasi na ayebi so ye balamba yeni balieni. Mais bango en plus oza mwana mwasi te, mwana mobali kisi yango eyaza pasi, kisongisongi nayeba te, kozanga mosala yango. TV oyo efacilita bato ke loko obwaka motu, ozwa nimero ne, otiki makambo obwakelaki ye libanga, okomi oyebi te bamonaki basala ye, bango baa basentinelle ya bato. Bayokana te kwani asengi liyebo mbongo, zwa niveau ya bongo na moto akobema te. Osengi mutu mbongo, moto ake voyage, ayi na baoccupation, liyebo abosaka kopesa mbongo, abengi ete aleka ate bafingi liyebo yaya moto asukilo mbongo ne toti. Lelo bayokana na Eleni te mpo na ye Eleni Kalema, moto apekisa liyebo okabele mbongo. Ntango liyebo alukaka mbongo, Eleni bato azalaka yo oza na place depuis kala, Eleni asala baloyekisi na plateau. Et puis baninga basala ya guerre mibali na mibali, baguerre kaka na baa basi. Elene na mama na banka madame, yo na Ela Madinga, mama na mi ya femme mariée na alliance na liboko madame, ezala ta Henriette wana, mwasi ya René, Henriette Kazinga madame, basala rancune basi na basi to mibali na mibali. Yo mwa mobali obanda osala baguerre na baa basi na ndeni oh, yango wana so okutani na motu na dia aza bien éduqué lokola Gautier Masot to Manu Mwindo, obika die merci, po eza na sens te. Motu bato bazanga baéducation no ela na orapele ozela non. Après des millions de vidéos mises en ligne, Diaspo RDC vous offre un tout nouveau service de location des caméras, des matériels d'éclairage, des sons et un fond vert pour la réalisation de vos émissions en HD. Mais aussi la couverture de vos mariages, la réalisation de vos séries télévisées, vos clips et toutes sortes des émissions et reportages. Vous aimez la qualité? Contactez Diaspo RDC au +243 81 40 47 978. Je répète, +243 81 40 47 978. Diaspo RDC, ensemble de communautés congolaises dispersées à travers le monde.